Hey, hey, salanga plaisir quoi. Yeah. Ai, nakotala nakotala sitango ebominga papa Edo Amani, papa nga nalingaka na nga EHP Media. Matondo mingi, bandeko balandi kumutula mpe bozwami bongo bobetili bakulu ya mokolanda biso. Lelo tozali bongo na bokulaka Bernard Bote, basomi ya libinza na mematali bongo libala ya bandeko na biso ya balibinza. Tokoyeba balibinza bazwami wapi mpe esika nini bazali. Elosako, bokulaka. Mokili kitoko, bato nde babebisaka. Mpona baye bamoni oyo ya mbala yamba oyo basuku, nkombo ya yo? Nkombo na ngai Bernard Boteba, somi ya libinza. So nabaka somi ya libinza mpo ezali na kati ya etuluka, c'est-à-dire moto oyo azali vraiment aza lokola, naloba ndenge nini, c'est-à-dire te aza na autorité. Ya solo. Na monoko ya lopoto, c'est-à-dire moto aza mpenza na bokumu. Na bokumu nde babengi ye bongo nsomi ya libinza. Kasi bokulaka Bernard, bakoki kozwa bandeko balibinza na etuka nini mpe bozali wapi? Bon, biso balibinza tozali bangala, tozali bongo na kati ya province ya Équateur, oyo tobengaka Équateur. Bon, mpe tozwami ndenge lokola bakaboli sikoyo boye baprovince banini, bakaboli, tokomi na kati ya Sud-Ubangi. Toa bato ya Sud-Ubangi. Balibinza bazali bato ya mai. Libinza azali moto oyo azali ntango nyonso vie na ye ezalaka pembeni na mai. Ya solo, nakanisi ete balibinza lelo bakolanda biso. Balibinza bapesaka mbote lolenge nini mpo bango nyonso bakoyoka ebongo tosola mwa moke na mematele bongo libala? Biso topesaka mbote na biso olomo iyo, we moto andimi iyo. Olomo iyo. Iyo. Ya solo, lelo bandeko bazali kotala, toyebi ete libala na Kisasa ekóma likambo ya talo, mikanda ndenge na ndenge, makambo ndenge na ndenge, yaka na tukutuku, yaka na bato, yaka na motuka, soki nini. Ebongo balibinza babalaka lolenge nini na mwa bokuse po ete bandeko bakotala yo? Bon, biso balibinza, kobala na biso ezali ya motuya mingi te, mpo biso totalaka nde intérêt ke mwana oyo ya mwasi akei kuna, esika akei abota bana, parce que mbongo ya libala esilaka te. Biso toza bongo lokola bato epago ya ngele te, na critiquer bango te, mpo ezali mpe nde coutume na bango. Mais biso, kobala na biso, eloko ya liboso, ntango oyo okoya epai na mpo bala mwasi na yo, donc liboso okotinda nano moto akei na bwato, akei kotika maloba, akei kotika maloba kete biso tokoya mpo ya tolingi mwana na bino, tokoya bongo na molangi ya masanga. Ezali molangi ya masanga ya sese, mpo biso kuna sese ezalaka pembeni na biso, mpe molangi ya samba. Samba ezali bongo masanga ya mbila, sese ezali bongo oyo tobenga yango libonde ebotaka, tobenga yango mpande. Yango nde mpande nde soki ebimisaka molangi ya sese. Tokomema yango mpe tokomema oyo masanga oyo tobengaka yango mpe susu bongo babengaka lotoko, ma biso bengaka yango mpe anzanzale lotoko, masango ya makasi wana tokomema yango. Esili. Mwa kimbunda ezalaka te, mwa makasu, mwa mungu epa na bino balibinza ezali na bosenga? Biso tozali na bokoko wana ya bamakasu banini te. Biso tokokende na libala na biso kaka biloko natangeli wana na bokoko na biso, mpe tokozwa nini soki tokokóma kuna, bakosenga yo opesa bwato, mpo bwato nde ezali lokola motuka na biso, déplacement na biso ezali nde bwato. Soki neti ndeko alingi bala mwana ya papa Bernard, ayeba ete na ekolo ya bango basengaka bwato balibinza. Bakosenga bwato nde basusu basengaka lokola kinga, mpo possibilité ya bato mosusu ndenge ezala lokola na nteke ya kosomba mituka te, mais epa na biso ezalaka bongo lokola nde basusu basengaka vélo, awa biso osengaka kuna bwato, mpo bwato esalaka misala ebele. Ntango okoyela nga bokilo bwato mpo obali mwana na ngai ya mwasi, ntango okoyela nga bwato, bwato wana nakokende nango na ebale, nakokende koboma nango mbisi, nakokende koboma nango mbisi. Bwato wana nakokende yango mobembo. Bwato wana biso balibinza tolambaka mpe na kati ya bwato. Ya solo, tokokende mwa malamu maleme mpo tokosala nao bamanaka mwa ebele na etali bongo ntina balibinza. Ebongo lelo mwasi ya libinza azali na botosi ya libala, mwasi ya libinza ayebi kobatela libala na ye na bokuse. Mwasi ya libinza ayebi kotosa mobali mpenza malamu malamu malamu. Biso mpenza basi na biso batosaka, parce oyo eloko oyo olingi elubu ke mwasi ya libinza asalela, akosalela. Elubu nini bayambaka bibali ya balibinza? Soki mobali ya libinza ye kotala babokilo na ye, eloko nini mpenza papa Bernard Boteba bakolambela yo nsomi, olia, osepela, oyo balibinza baliaka? Ezali bongo, tout d'abord biso tozali bato ya mai. Mbisi lokola oyo tobengaka yango, omoni ngolo wana, ngolo ya mafuta wana, mbisi wana tobengaka yango eta mosusu nyumi. Ntango mosusu okosomba mbisi oyo ebimisaka mafuta wana, ezali bangolo ya mike wana, okangeli ye liboke, banyama mpe ya zamba mpe ezalaka bandiko, tout ça. Ale okomema yango, akolia yango. Biso tolia eloko kwanga, biso toliaka kwanga na biso ezali tuka. Tuka mpenza, tuka basalaka yango ndenge nini? Tuka basalaka yango, ozwi kwanga kaka ndenge lokola bandeko nyonso nde basalaka fufu wana. Okei so olonaki, oke bobikoli yango, kwanga nde babikolaka bamanyoko wana, oye na yango, olalisi yango mikolo 3 na mai. Ntango olalisa mikolo 3 na mai, sikoyo ozwi yango, okati yango bamorceau, okata yango ndambu ndambu. Sikoyo yango nde ozwi, sikoyo ntina kati ya nzungu, moto eza kotoka, milinga wana nde ekobelisa kwanga wana, biso tokobenga yango tuka. Ya solo wana boki nde balibinza bazalaka. Tokoti na mwa bokuse, pamba te mbala nsima tokokoba na papa Boteba mpenza na kati ya mozindo. Okoloba boni boni na bandeko mosusu, ntango mosusu babangaka kobala basi ya balibinza oyo bangala oyo, okopesa bango toli nini? Bazali kotala yo. Bon, eloko na koyebisa na bandeko bikolo misusu lokola biso bengaka bato epai bikolo, bato ya ngele, babanga te. Basi na biso babokilo lokola ngai nazali boye, naza mpe na bana basi, biso tozalaka motuya te. Biso soki oyei epai, esengeli ke mwana nga tout d'abord nano nde natala ndenge nabokoli mwana, mpo mwana wana akende libala na ye na ndenge ya malamu mpe akoka kotransmettre oyo ngai papa na ye nalakisi ye ya bokoko. Bokoko na biso, mwasi il faut atosa mobali. Ya solo, tokati wana, tokozonga na papa Bernard Boteba po ete tokɔta mpenza na mayebongo. Batali mwa liloba ya suka na monoko na wa mboka, mpo bato bayeba te toyambi mpenza libinza ya solo. Bongo opesi mpe na bambote mpona toyeba kokabwana na yo. Soki mpe nzela na wa singa ezali, okoki kopese mpona bayeba so bakolinga bayeba mpenza bokoko ya bayi libinza. Bon, ngai nalo moko abio nalo libinza, etuluka ya ngai bombenga, na losomi ya libinza, etuluka ya ngai bongo ezali bombenga. Na kati ya bombenga bio tona bituluka ebele. Tona bituka ebele. Bon, na pe mbote na bajimi na batolomo baso, batolomo baso balo Kisasa, balo mikili ya bampaya mpoto tusa, na bape mbote, na bape mikolo bolamu, bambao na bafoyer na bango na ndenge elamu. Ya solo, na ndenge elamu wana tosuki bongo na papa na biso Bernard Botemba, somi ya libinza, ndenge andimaki mpenza tosola bongo mayemba tali bongo libinza. Matondo mingi na bandeko banso bobeti libaku ya kolanda biso. Na bosani te mama na biso GH mpe papa Edo Amani. Nakanisi ete oyoki mpe bandeko banso oyo balingaka bongo kumutula. Nayebi ete bosepeli niki ezoba, nayebi ete osepeli. Nabosani te cordon na biso Ekibumba azali kolanda biso, topesi yo mpenza mbote mingi. Namoni bokolaka liloba ya suka. Liloba ya suka nangi napesa bongo, biso tobengaka bongo bolongani. Bolongani ezali mwasi na ngai oyo aboteli ngai bana. Napesi bongo mama Jeanne Masamafu, po biso mabinza tobengaka lisusu mwasi na yo eza lisusu mwasi, takoma mama na yo, mama na ngai bongo oyo bolongani bwa ngai, mama Jeanne Masamafu, mbote na yo kuna esika ozali, mpe na bana na ngai Therese ya Boteba, Mervine Boteba, bombana bolamu tusa. Ngai na lo moko ote ya RTC. Matondo mingi bandeko balandi. Wana mpenza nde tosuki na papa na biso Boteba. Natondi botondi na ye moko. Mama Brigitte azali kotala biso, mama Bete kuna na Allemagne, na pepi yo mbote, azali kolanda biso. Bokaki mpenza ndenge nini bandeko ya Libinza babalaka. Balobi ete mwasi ya kobala, yaka kobala mwasi ya Libinza. Papa Bernard Boteba balobi ete bana bazali ya basi oyo ete bokoki kotombola mpenza lokumu ya bai Libinza nyonso. Matondo mingi na bino babanso bozwi libakula ya kolanda biso. Na bosani te papa Mwanda na France kuna mpe azali kotala biso. Topesi bino nyonso mbote, kimia, sengo, mabotama bino nde tomoni na mbala nsima. O 061 000 019 129, ndenge papa Edo Amani alobaka bongo na nkota lifalanse, 081 00 19 921. Kimia, esengo, mabotama bino nde tomonani. Hey, hey, salanga plaisir quoi. Ai, nakotala, nakotala sitango ebominga papa Edo Amani. Papa, nga nalingaka na nga EHP Media. E, ngai nalingaka na nga EHP Media, nga.